n'ai pas peur. Je m'élève, je suis un Dieu, je suis un Dieu, je n'ai pas peur. Je m'élève, oh oui, j'ai. Kasi mwana moto oya ebi tata na ye akoyoka elobeli ya tata na ye Nzambe na biso apambola bino Yesu mupopela
Que Dieu vous bénisse. Kolo Yahweh apambola bino. Église de Dieu vivant, shalom. Église Nzamba bombo shalom. Que Dieu vous bénisse richement. Nzamba apambola bino mingi. Est-ce que vous comptez vraiment ce matin? Nayebi ke bozana sengo na songo lelo. Êtes-vous dans la joie ce matin? Bozali na esengo tongo lelo. Vous êtes dans la joie manifestée. Et tous ces enfants par la prière. Je n'ai pas bien entendu. Je n'ai pas bien entendu. Tous ces dansants par la crière. Tous ces dansants par la crière. Applaudissez, applaudissez. Ce matin, nous bénissons pour ce puissamment notre Dieu. Parce qu'il est le Père aimant. Il est le Père aimant. Azali tata ya bolingo. C'est un Père aimant. Il nous aime tellement. Oya bolingo. C'est son amour. Son amour. Eleki ya papa moboti. C'est un amour qui dépasse l'amour de nos pères biologiques. Eleki ya maman. C'est l'amour qui dépasse celle de nos mères. Bolingo na nzambe. L'amour de Dieu. Ezalaka na ndelote. C'est l'amour sans limite. Papa mobota koko prendre en charge lelo. Mon père peut me prendre en charge aujourd'hui. Il peut me soutenir aujourd'hui. Mais si je retourne encore demain, il va me dire, mais mon fils, j'en ai assez de toi. Sache très bien que tu n'es pas seul dans cette famille. J'ai déjà tout fait. Je t'ai fait étudier. Vas-y, débrouille-toi comme un homme. Moi, je suis déjà devenu vieux. Mais notre Dieu d'amour, s'il te prend en charge, alléluia. Amen. Il ne se fatigue jamais. Il ne recule pas. Il ne peut même pas compter tes bienfaits. Alléluia. Amen, amen. Il ne se fatigue pas. Il ne se lâche pas en faire le bien. Que Dieu vous bénisse. Amen. Il te donne aujourd'hui. Il te donne le demain. Le lendemain. Il revient. Il donne encore. J'aime un Dieu pareil. J'aime un Dieu pareil. C'est pourquoi ce matin, j'ai la joie de lui chanter, de bénir grandement son Seigneur. L'éternel Dieu, le puissant conquérant, l'homme d'amour, le Dieu qui me connaît, il me connaît par moi. Alléluia. Amen. Quand mes parents se fatiguent, comme si les parents se fatiguent de moi, j'ai un Dieu puissant, le Dieu qu'il faut vanter. À Kananga, j'ai prêché la parole. Une maman catholique. Ma mère à moi c'est une catholique. Oui. Amen. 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 Je ne savais pas que pendant que je prêchais, ma mère était devant. Je m'ouvre les yeux. Je vois ma maman. Je me rappelle de quelque chose. Je me rappelle de la parole qu'il m'avait dite. Regarde. Tu meurs, hein? Parce que tu veux trahir la parole. Tu meurs. Parce que tu n'as pas la foi dans les promesses de Dieu. Tu meurs. Tu ne veux pas sortir. Tu n'as pas compris. J'ai dit ceci. Tu meurs. Hein? Dans ce que tu te sens bien. Même papa.
Si je sors sous la responsabilité de mon papa, avec ma femme, na mwasi na ngai, na kolia ndenge nini? Amen. Amen. Même mon camarade, soki natiki muninga na ngai, nani wambenesha, nani akopambola ngai? quitte ta maison, longwa ndako na bino, sépare-toi, kabwana, sors. Bima. Même ce matin, dans les zones que tu vois qu'il y a du réconfort, le Dieu du ciel te prendra en charge. Le Dieu de la délivrance. La délivrance demande la séparation. Abraham, sors de ton pays. Quitte la maison de ton père. Je te bénirai. Ce n'était pas facile. Alléluia. Amen. Bima. So. Dans ces choses-là, dans lesquelles tu crois que si tu ne sors pas, tu ne seras pas béni. Mais Dieu t'appelle aujourd'hui. Sors. Donne ta confiance à Dieu. Il est bon. Azali malamu. Il est le père des orphelins. Azali tata ya bana bitike. Il est le père des enfants abandonnés. Azali papa ya bana basundulami. Merci Père. Matondi nkolo. Que Dieu vous bénisse. Zamba pambola bino. Nous avons programmé 3 jours de jeûne. Tozala awana mikolomi satu. Ya kokila pe kubondela. Amen. Amen. So moniko yo lembaka pamba pamba oyate. Si tu sais très bien que toi tu te fatigues très facilement, ne viens pas. Si toi tu connais que tu es déjà habitué à manger trop, ne viens pas. Et tu ne peux pas passer les 3 jours en famille. Si tu sais très bien que ne venez pas. Nous avons des problèmes sérieux. Nous voulons que Dieu réponde. Ne viens pas nous scandaliser ici. Connais-toi toi-même. Et connais ton origine. Dieu viendra au secours. Dites Amen. Amen. Le temps presse. Le temps nous presse. Le temps nous presse. Le temps nous presse. Le temps nous presse. Et l'État. Boula Matadi. L'État n'a biso. Quand nous votons. L'État a biso pression. L'Amérique. Pour côté, il y a 2800 assemblées. Rwanda. Au Rwanda, on a fermé plus de 2800 églises. Combien de commentaires? Commentaire Boni. Et Rwanda. Et nous commençons notre culte en lisant pour Psaume chapitre 40. 140. Tokotanga na mukanda ya bazembo 140. Nous ne craignons pas des pièges ou des empoisonnements. Nous ne craignons pas. Ôte-toi de là que je m'imite tout ce que vous êtes en train de, tout ce qu'on est en train de faire là. Dieu nous révèle cela. Nous avons un Dieu qui parle. Zambe azol akisabiso makamonyo sowana. Ba poison. Banini bazo sala ba makita bazo sala balongola oyo batia mususu nyoso wana nzama azota lisabiso tozo banga yango te. Nous craignons pas ça. Tozo banga yango te. Amen. Amen. Sur la terre. Namokili. Frère Branham a dit. Ndeko Branham alobi. Les Amalicites sont là. Ba Amalicites bazali. Les Cananéens sont là. Ba Cananéens bazali. Les Moabites sont là. Ba Moabites bazali. Ce sont des critiqueurs. On n'a pas perdu. Tobanga kabango te. Et s'il est là. S'il est là. Nakati na bango wana. Tozo pas sous l'ancela tozo kende. Seulement au milieu là, nous allons frayer un chemin. Et nous qu'il nous critique, qu'il ne nous critique pas. Nous allons frayer le chemin. On y va. Amen. Amen. Que Dieu bénisse. Amen. Comment il parle comme ça? Pasteur Azolo Baboya, on ne sait pas, Dieu le sait. Que Dieu bénisse. Amen. 140. Psaume 140. Supportez-moi. Je crois avoir aussi l'Esprit de Dieu comme vous. Éternel, Yahweh, délivre-moi des hommes méchants.
Kangola ngai na batu ya 15 ans. Ça doit être une demande de tout un chacun de nous. Ce matin. Amen. Amen. Parce que nous sommes réclamés d'une manière ou d'une autre. Nous sommes réclamés d'une manière ou d'une autre. Éternel, Yahweh, délivre-moi des hommes méchants. Préserve-moi des hommes violents. Bombangai na batu oyo ya kanda. Allons-y. Tomata. Qui méditent des mauvais desseins dans leur cœur. Batu oyo bazo manyola makambu ya mabe na mitema na bango. Ils sont toujours prêts à faire la. Ils sont toujours prêts à faire la guerre. Bazaka kapene ya kosala ngai bitumba. Ils égazent leur langue comme un serpent. Bazali ko bongisa lolemo na bango lokola banyoka. Ils sont sous leurs lèvres infâmes d'aspic. Pause. Kati na lolemo na bango bazali na poison. Éternel, garantis-moi des mains du méchant. Bombangai liboso ya maboko ya batu ya kanza. Préserve-moi des hommes violents. Bombangai liboso ya batu oyo ya kanda. Qui médite de me faire tomber. Batu oyo bazo manyola bakweisa ngai. Qui médite de faire tomber ta maison. Bazo manyola bakweisa ndako na yo. Faire tomber tes enfants. Bakweisa bana na yo. Faire tomber tes activités. Bakweisa misala na yo. Faire tomber cette église. Bakweisa église oyo. Les hommes violents. Batu ya mabe. Les hommes méchants. Batu ya kanda. Éternel Dieu. Éternel Dieu. Éternel Yahweh. Préserve-moi. Bombangai. Des orgueilleux m'entendent un piège défilé. Batu oyo bazo chelangai ba piège. Dieu vous bénisse. Amen. Des orgueilleux m'entendent un piège et défilé. Batu oyo bazo chelangai ba ya lolendo. Benabujimu. Batu ya lolendo. Benabujimu. Ukwela moi. Wambane makele lujufa. Lobi okokufa. Ukwela moi. Wambane makele lujufa. Alobi simayeto okokufa. Ukulaje bulande bwa pemesu. Azotalisa yo bolinga. Wende ukwendele mumijima. Asali ko tambolela na. Mwana wa Nzambi. Mwana Nzambe. Tabala. Fongola. Cantique de victoire. Alléluia. Le qui peut l'arrêter? Le Qui peut l'arrêter? Debout tout le monde maintenant. Oh oui, Jésus agit dans ma vie. Oh, qui peut l'arrêter? Oh oui, amen, amen. Alléluia. Jésus agit dans ma vie. Oh, qui peut l'arrêter? Oh oui, amen, amen. Il a déjà agit il est le grand capitaine de l'armée céleste. Il agira dans ma vie. Qui peut l'arrêter? Il est Elohim, le fort, le Dieu souverain, qui agit dans ma vie. Oh oui, qui peut l'arrêter? Oh oui, amen, amen. Jésus agit dans ma vie. Oh, qui peut l'arrêter? Oh oui, amen, amen. Jésus agit dans ma vie. Qui peut l'arrêter? Même dans l'ombre de la mort, il s'élève, il agit à ma place. Qui peut l'arrêter? Même dans le séjour des morts, il est présent, il voit dans tous les lieux. Qui peut l'arrêter? Oh oui, amen, amen. Jésus agit il agit dans ma vie. Qui peut l'arrêter? Oh oui, amen, amen. Jésus agit
Il est celui qui ferme la bouche des lions dans la fosse aux lions. Qui peut l'arrêter? Le Dieu de Daniel qui ferme la bouche des lions dans le tourment aux lions. Alléluia. Qui peut l'arrêter? Oh oui, amen, amen. Jésus agit dans ma vie. Oh, qui peut l'arrêter? Oh oui, amen, amen. Jésus agit dans ma vie. Il agit. Qui peut l'arrêter? Oh, le Dieu de Daniel qui a fermé la bouche des lions agira. Qui peut l'arrêter? Cet ange qui éteint les flammes de feu dans la fournaise ardente. Qui peut l'arrêter? Oh oui, amen, amen. Agis dans ma vie, il agira. Qui peut l'arrêter? Oh oui, amen, amen. Jésus agit dans ma vie. Et qui peut l'arrêter? Sœur Sainte-Esprit de Dieu, écoute nos prières, papa. Et voici nous dans ta présence, papa. Il ne n'était pas qu'à brisé lorsqu'il s'est près de sa faute, Seigneur. Ce matin, ne nous regardez pas en dessous de ta justice. Aie pitié de nous, Seigneur. Aie pitié de nos fautes. Aie pitié de nos manquements. Aie pitié de nous. Alléluia. Oh, la sainte Zambi wetu mutamba zambi yonso. Alléluia. Oh, kwikala nende. Oh, alléluia. Oh, bana banzambi loye. Oh, jalelu. Tumbisha mfumu Yesu tumwimilaye. Alléluia. Oh, wakafila mashia dini moyo. Alléluia. Yesu kutokesha. Oh, alléluia. Bana bachiro bolwa Oh, jalelu. Oh, tumbisha mfumu Yesu. Oh, alléluia. Oh, zambi wetu umutamba zambi yonso. Alléluia. Oh, kwikala nende kutamba. Oh, alléluia. Oh, bana bachilo bolwa Oh, jalelu. Tumbisha mfumu Yesu tumwimilaye. Alléluia. Jibaja kuya chena jamuluka meme. Jibaja kuya chena jamuluka meme. Ulunda tangile jibe. Yo. Ulunda tangile jibe. Jibaja kuya chena jamuluka meme. Jibaja kuya chena jamuluka meme. Ulunda tangile jibe. Meme. Ulunda tangile jibe. Meme.
Zambe na biso apambola bino. Zambi wetu anubeneshe. Zambe apambola bino. Maboko makasi pona nkembo na Yahweh. Kakwe na chintu cha mushinga mukono. Ezali na eloko moko te ya motu ya mingi. Bumubelu watatu muka chumabana. Koleka toli oyo tata zali kopesa bana na Yesu. Wewa mubenga. Soki oboyi toli ya tata. Ndeko bana mazoloba. Nakuji mwana wa masana. Wana ozali mwana uti na ikobo. Udi mwikala fambata. Ozali mwana ubota mina likangu. Wana fambata. Kote mwana bota mina likangu. Katumba itatuende to. Ayeba katata na yete. Kene nuje mwakutosa to. Koyi kotosa motu te. Kali mwana wa Mungu. Kasi mwana moto. Utumva chakudi. Oya yebi tata na ye akoyoka elobeli ya tata na ye. Zambi wetu anubeneshe. Zambe na biso apambola bino. Jimu sakijila mujindemu. Na kotonda nzambe na tongo lelo. Walu mutu wezile nganso. Kweta saleli biso ngolu mosusu. Niambia so tunende. Pe na mulungu to zanango awa. Shena mwakobeje nujimu nyinasha. Na koyi kotuna bino te bozali ndenge nini te. Zambi wetu mutulama. Zambe na biso abateli biso. Uji tukwedi ya mushinga mukolo. Na mukolo oyo ya motu ya mingi. Jimu bale furabra mabubu ase. Na tangi ndeko bana mazoloba eti. Tukudi tubeli Yesu kumuchimu cha mukolo oyo babaka ki Yesu na ikulusu. Banjelo mujolo. Banjelo kuna likolo. Baba tembele no kumichi ya miaba yonso. Baba naye kozeze la bisika nyonso wana likolo. Yesu kumuchimu cha makane. Yesu azalaki na ikulusu. Banjelo batembele no kumichi. Banjelo bazana ko diembi ko mitembi ko diembi la kuna na banzete kuna likolo. Yesu bisa Yesu ete. Akuna no weji chana. Yesu misaka kaliloba. Tubutule bantu bonso. To sili sabato nyonso mokili mobimba. Yesu mubaye mumenye mission. Yesu lokola yebaki musala. Katumwa kule banjelo to. Alobelaki banjelo likambute. Atalaki bango na kimia. Pona nini? Wa mission ivo imuluile yikumu. Wete musala oya aliyelaki na mokili eko kisama. Musala wana eko kisami mukolo ya lelo ya lomingo. Yangone mukolo ya lelo. Ndeko bana mazolo ba eti. Pona na ibimeli ya moi. Mutoko iko tika tako ebwele na yeto nyama na ye abima kende kotambola te. Botele malikolo. Totanga makomi masantu. Sébastien uditangile ji basi. Ndeko Sébastien landela ngonga. Okay. Iyo. Batu batwile mufundu wetu achibili bwalu lelwe utukatula babwichi balubweba. Lelo tokomi kosukisa benda bigande lelo tokomi kopakola mafuta nzo ilikolo libanga. Ashaba kulenda mbu. Ata soki tolobi muke. Zambi muji kajini. Zambi azana bonsomi na ye. 1 Roi 17 verset 9 jusqu'à 16. Bakonzi ya liboso mokapa zomi na sambo mulongo ya libwa kino mulongo ya zomi na motora. Verset 9. Mulongo ya libwa. Lève-toi, tu te balamuni na mukane wetu Yesu Kristo. Totangi na kombo ya nkolo Yesu Kristo. Amen. Lève-toi, va Sarepta qui appartient à Sidon et demeure là. Yahweh alobi na Elia ete Elia longwa na isiko zali kende kuna na Sarepta kende kofanda kuna na mboka Sidon. Voici j'ai ordonné à une femme veuve de te nourrir. Tala na pesi motindo na mwasi moko akufela mobali ete aliesa yo na kota kote kuna bofanda libota na Nzambe. De te nourrir. Na pesi na mwasi wana motindo ete aliesa yo. Continue mon frère. Oui. C'est verset 9 jusqu'à 16. Ah. Et combien? Ba appareil na bino ya mindele zana makambo ebele. Il se leva et alla à Sarepta. Elia longwaki na esika zalaki akekuna na Sarepta. Comme ils arrivaient à l'entrée de la ville, tango akomaki na ekoteli ya engumba yango, voici il y avait une femme veuve qui a ramassé du bois. Tomboli miso amoni mwasi moko akufela mobile bana ikolokota bakoni. Il l'appela et dit, abiengi mwasi wana pe alobi na yeboye. Va me chercher, je te prie, un peu d'eau dans un vase afin que je boive. Mwasi kende kolukela ngai mwa ndambo mai na bondeli yo po ete nakoka komela. Elle alla en chercher. Pe mwasi wana kenda yikoluka mai. Il l'appela de nouveau et dit, abiengi elisusu pe alobi, apporte-moi, je te prie, un morceau de pain dans ta main. Memela ngai na bondeli yo mwa ndambo alipa na loboko na yo nakoka komela. Elle répondit, mwasi wana yanoli yeboye. L'Éternel de ton Dieu est vivant. Je n'ai rien de cuit. Je n'ai qu'une poignée de farine dans un pot et un peu d'huile dans une criche. Mwasi wana yanoli yeboye. Yawe Nzambe na yo azali na bomoi. Na zlambi ata eloko moko te. Kasi ngana naza nango naza na sakombi moko ya fufu na mwandambo ya mafuta kati na molangi. Et voici, j'ai ramassé des morceaux de bois. Puis, je rentrerai et je préparerai cela
pour moi et pour mon fils, nous mangerons, après quoi nous mourrons. Pe tala bakoni oyo mibalo moni na lokoti ezali po ete nakende kolamba fufu wana na mafuta po ete tolia ngai na mwana na ngai mobali na sima tokufa. Élie lui dit, Eli alobi na mwasi wana ne boye. crains point, rentre, fais comme tu as dit. Mwasi ko banga te zonga salaka ka nengo lobi. Seulement prépare-moi d'abord avec cela un petit gâteau et tu me l'apporteras. Liboso kende nanu kolambela ngai mwa mokate moko ya moke pe na sima omemela yango. Tu en feras ensuite pour toi et pour ton fils. Na sima koya kolamba po na mwana na yo moko boka kolia. Car ainsi par l'Éternel, Zambi boye le Yahweh Dieu alobi. d'Israël, Zambe ya Israël. la farine qui est dans les pots ne manquera point et l'huile qui est dans la cruche ne diminuera point jusqu'au jour où l'Éternel fera tomber de la pluie sur la face du sol. Zambi Yahweh alobi boye Nzambe ya Israël. Ete fufu oyo tikali na kati ya sakombi ekosila kate atako mafuta eza na kati ya molangi ekosila kapete. Kino na mokolo oyo Yahweh akozwa mokano ya konokisa mbula awa na mokili. Elle alla et le fit selon la parole d'Élie. Mwasi wana kendaki asalaki kaka kotosa maloba ya Elia. Et pendant longtemps, elle eut de quoi manger. Pe na tango molai azwaki biloko ya kolia. Elle et sa famille aussi bien qu'Élie. Mwasi wana na libota na ye elongo pe na Elia babandaki kozanga biloko ya kolia te. La farine qui était dans le pot ne manqua point. Fufu yetikalaki ndambo wana esilaki te. Et l'huile qui était dans la cruche ne diminua point, selon la parole que l'Éternel avait prononcée par Élie. Mafuta pe ezalaki na kati ya molangi esilaki te engebene na maloba oyo Elia alobelaki ye. Zambi abene shikubala kwa mifundu. Zambe ya pambola kotanga ya makomi. Katu na tubala mifundu echana na toba. Makomi otozotanga ngo pamba te basantu. Jimusu bwase. Na lingi ete. Kupichila kuri ja Nzambi. Na nzela ya liloba na Nzambe oyo. Nijika kedi to kumva mujinde. Pe na kolendisa o bazoli balendisi biso na tongo lelo. Wewe panka yeba. Yo moko. Wanga tijipanga. Ogo kakozwa mokano. Branama diwamba bwase. Branama zoloba ete. Kushintula kwa biena bwa lukincha mushinga to. Kobongo la mitu ya mateya ezali kambute. Jumuma bwase Zambi mwambulushe. Na ibete soki Nzamba sungi biso. Yesu kaimulo jilolwe. Soki Yesu aye na poko alelo te. Netu mone chena walu chikwabo. Toko mona pe likamba mosusu to mokonza mosusu. Branama diwamba ne. Branama zoloba ete. Bivoti impe. Ezalaki malamu. Kwa kuisha chena walu chimochana. Pona koteya lite ya moko. Kaji chena walu wa. Kasi lite wana koteya. Chishana sombelu wa band. Eti kala na bomo ya bato. Doke mujilelwe. Eno bete lelo. Wewe ujamba ne. Yo zoloba ete. Meme njifame veve waku serepta. Ozomi bienga wito zali mwasi okufela mobali ya serepta wana. Wewe mwanga tujibanga chikaji abwena. Soki ozi mokano ya bongo. Zambi uju kuambulu. Zambe ya kosunga yo. Amba nelelwe. Loba ete lelo. Meme ni mukaji waku serepta. Ngai nazali mwasi wana ya serepta. Ngwa chingai. Pona nini? Mifundi jambo bwase. Makomi malobi ete. Batu funjile bumujibileji lusi. Bakomeli biso lokola bandakisa. Pinje wewe. Siko yoyo. Padi mwana bwalu buimpe. Tango zomo na likamba malamu. Muju kengele ninganyanga tumwaba wewe. Ozali kolingana nyazo esika na yo. Bibi kengele bwase mujinde. Esengeli te na tongo lelo. Wewe wikale mwaki jile Eli. Yo peo yamba Elia. Eze choto jile Eli ya mwamu. Sala nyoso yo Elia ebisu ete osala. Kikai William wase. Yangonde William bana mazolo ba ete. Bukula. Fufu. Mafuta. Patu mwana baka jemu melange. Tango mwasi wana sangisa ki yango. Kikai moyo wakabola munzu. Yangonde bomo yekotaki na ndako ya mwasi wana. Kija nzabi lili uteleje. Lilo bana zamo yoso yoka. Nechikaji munda mweba. Pena eloko sana kati na yo. Esa melange. Sangisa yango. Solution jupete. Eyano ekozwama. Mujinde. Na tongo ya lelo. Anga tajipanga chika. Zomo kano. Wewe wikale mukaji wako serepta. Yoko kokana na mwasi ya serepta. Zambi wetu anubeneshe. Zambi na biso apambola bino. Zambi anubeneshe. Zambi ya pambola bino. Chuma bwasi batu wanabu mujina. Na ebiete batoto salaki na bango awa mukolo mini. Kwa kula kumalu abunyi. Tolobelaki makambo ebele. Muji longe shemu. Na lite ya oyo. Chitu chenze bwase. Oyo salaki eti. Songa kasheu. Mwasi oyo. Apete ditambibwa. Azwa lipamboli. Jitumikili. Ezalaki kotosa. Tangila Eli. Botala Eli. Ukomande. Apesi ye motindo. Kende mudi muntu kunzu bukwende. Eza neti mutu aza na ndaku na ye. Kende mudi muntu vamuteke chitu muzu mwende. Eza neti mutu akoyo atiake loko na ndaku na ye. Kaji ukomande kudisonga kasi Eli apesi mwasi wana motindo. Kayi umuja abolise to. Azali kobenda ye kutu azali kozongisa maloba te alobi ete. Jingeza anu muju mwamba. Mwasi alobi ete nakosala kaka ndenge olobi wana. Kaji mutamu kole. Kasi ezalaki na tango moko ya pasi. Frebra na mudi wamba bwase. Ndeko wana mazoloba ete. Zambi katu kwa ata muntu muchikolo chili muntu wa abondance to. Zambe amekaka mutu na tango ya
azana mapambo azana biloko belete kasi nzambe ayebete mutu oyo nenga yekameli ngai tango azoleka na batango apasi eza nini pasi ezalaki makasi na mboka wana mai ezalaki te bilei ezalaki te bweze kutu ezalaki te kasi nzambe atindaki kobondisama na ndako ya mwasi wana yo pe okoki kosala bongo ndenge mwasi wana asalaki soki osali bongo lipamboli ekokota na ndako na yo nzambe na biso apambola bino yango nde tina mokolo ya mine nalobi ete na ndenge sango elobi brana alobi ete ndenge bozawa na eklesia bosalaka te ete mokenge na bino manakobata oyoka pasi ntango nyonso mawa na azoyoka ezali pasi na yo kasi esengo ya mokengeli ezali esengo na bino pe nzambe kuna likolo akosepela bimisela biso liteya wana pe oyebi yango te pe oyebi yango te Muisha mule 15 août 1965. Etiami mukolo ya zomi na mitano sanza ya mwambe mbuya tukumotoba na mitano. Mulongo ya zomi na moko kino na zomi na mibale. Liteya ya ndeko bwana mpe oyebi yango te. Paragraphe 11 et 12. Mulongo ya zomi na moko kino zomi na mibale. Lelo machine kai na mimpa nzambi wani. Okay. Iyo. Et tu le sais pas, paragraphe 11. Liteya pe oyebi yango te mulongo ya zomi na moko. Iyo. Bien aimé kai moko tubajila mo abe. Molinga minani yakoyi kotangela biso na oyesika. Nous étions en train d'apprécier son message. Tozalaki na kati ya kosepela ya demandé na tuniye. Est-ce que les gens prennent bien soin de vous? Na tunaki yeboye batu bazali kozwa mokumba na o malamu ndenge sengeli limbisa papa. Wana William Branham. Webejo frère Neville. Azo tuna ndeko Neville. Vous voyez moye mene. Lokola ye kamela ki. Umwambila ne. Ayebisi ye. Est-ce que pasteur Neville? Mokengeli Neville. Est-ce que badi bakutabelela bimpani? Batu na banzimi na yo baswaka mukumba na yo. Would you vivre bimpani? Ozali kobika na ndenge sengeli. Kwa toza na kati ya ecclesia na yo. Kwa tazali na kati ya ecclesia. Il a dit ça ne pourrait pas être mieux. Neko Neville ayanoli ete ekoki kozala penza malamu koleka te. Donc bon, kaba yimene mene ba mwambu ne bimpeto. Bazwaki penza mokumba na ye malamu te na ndenge sengeli. J'ai dit, pe na lobi na ye boye. Eh bien, malamu. Je suis bien content d'entendre ça. Nazali penza na esengo ya koyoka yango boye. Quand un pasteur est satisfait, tango mokengeli asepeli et que les gens sont satisfaits, pe batu pe ba sepeli, ça fait vraiment une bonne église. Yango ekosala ete eklezia ezala eklezia moko ya malamu. Bobete lankolo maboko. Elingi koloba. DJ Kabamba. Yeye wenda kana musanga. Soki azali kosako tambola na esengo. Azotambola na balabala. Wenda chaza muchibombo. Akoti loboko na libenga. Alibete na sana bana na basi pana mibali. Ayo bazo mokumba na ngai. Hallelujah. Eklezia ujine jisanga. Eklezia ekozala na esengo. Kano nitabamene to. Bozonji mamene te. Nitabayamene. Bole bamene bandeko. Bole bamene ya makasi. Maboko makasi bona nkembo na Yahweh. Donc wenda kana. Elingo lobete mokengeli azotambola. Mwikale ne bana benda. Tata sana bana na ye. Mwikale ne jisanga. Azana esengo. Bije unono bana. Sikoyo bino bana. Bono dinuya. Desika ba okende. Bopambola mi. Pona nini? Papa wenu diwenda kana jisanga. Tata na bino azotambola na esengo. Voilà. Iyo. Et alors Dieu est satisfait. Na tango wana pe Zambe pe akosepela. Zambe wetu anu beneche. Zambe na bizu na pambola bino. Tango mokengeleza na esengo. Ekelezia izana esengo. Kwata butu mbili unyunga muhuru. Ngwende pe kuna likolo ekoningisa. Donke zambi mujulu. Ilingo bete Zambe kuna likolo. Akosepela. Et je m'entends à le voir tout satisfait. Pe nazali komisela ete namona bango nyoso basepela. Namona bato nyoso basepela. Namona mokengeli Neville na bandimi nyonso bango nyonso basepela. Zambi watu anu beneshe. Zambe na biso pambola bino. Tuki tuka bama beneshe. Towe kozala tozoluka mapamboli. Kaji. Kasi. Mwekeleja wapo mwa. Na kati ya eklezia ya isika. Kakutu chintu chitunzambi utabalela. Ezana eloko nzamba azali kozenzela likolo na ngote. Mwenye mpala uje muteke mwaba uto. Azali kozenzela mingi likolo ya limpingo ya tena isika wana. Soki limpinga tia zolela na kati ya mutema. Ata bachewe mabacheli maboko awa. Mbala kama mitano. Zambi ujutwela nyuma. Zambe ya kopesa biso kaka mukongo. Pona nini? Bwalu mwenye mpala wenda.
po ete limpinga na ye azolela na kati ya motema yango netina mwana na nzambe ata pona kolia libilei na yo kanisa nanu ete mokengeli na nga nani ase alie Jésus le roc. Jésus le roc. Tozali kopakola mafuta nzoi likolo ya libanga bozali awa. Il fallait nous caler quoi. Et sengeli bozala wa bandeko. Continuez. Koba na kotanga. Surtout en ces jours-ci. Mingi na mukolo na mikolo tozana ngo oyo. Mingi na mikolo yo. Mikolo nini? Ajibantu ni jambu jabu. Mikolo batu bazana lolendo mingi. Lolendo leki. Kota ila buku Timothée mukapamisa. Bazana elongi ya bata balingi liloba na Nzambe. Bazo wanga na nguya ya liloba na Nzambe wana. Eleko oyo. Eza eleko ya pasi. Kasi. Ezali eleko ya bana na Nzambe. Nzambe na biso apambola bino. Où nous apportons les messages. Je pense que cela montre l'unité du message avec les gens. Na kati ya liteya bomoko na bomoko na kati na eklezia ya moko azolobete ndenge bozali bo soki bokangami esika moko mokengeli pe ndenge bozana ye bo bokangami esika moko bokosala makambo kokamwa bokosala makambo ya minene mituka ekotelema na esika oyo bato bakokamwa nazoyebisa bino bato ya efelo ya Babel basalaki eloko kasi basalaki libanda ya makanisi na Nzambe balobaki nini balobaki yete kobanda lelo totonga efelo moko ekoma kuna likolo na lola pwede tomona esika Nzambe afandaka basalaki basanganaki na bomoko batongaki efelo ndeko bana mazoloba ete efelo bandaki kotambola likolo ya ematelo natango moko boye Nzambe ayebisi bango soki tosalike bate bato oyo bakokoma kuna likolo na lola ya kosala malamu eza nini biso tokita tobuka efelo oyo Nzambe na biso apambola bino soki Nzambe asalaka bongo te bato wana balingaki bakoma na efelo wana kuna likolo mpo na nini bazalaki na bomoko bana mazoloba nde na nsima kobuka efelo wana minoko tozana nango lelo ebele euti kuna mutu akoi na se azoloba monoko mosusu libanga ebeti mosusu azoloba abaluki monoko abandi koloba monoko mosusu bana mazoloba ete tango na kati eklezia minoko ekomi ebele bomoko ekokima kasi soki ezalaka bongo te soki bokangami na bomoko mokengeli mpe azosepela eklezia azosepela Nzambe na lola azosepela bokosala makambo ya minene ya kokamwa Nzambe na biso apambola bino maboko makasi mpo na nkembo na Yawe kasi ntango mokengeli yo ndeko mwasi mokengeli asifandi na ndako na ye azoloba ete na eklezia wana eza na ndeko mwasi moko ya solo na eklezia wana eza na ndeko mobali moko ya solo mokengeli asi aloba bongo mpo na likambo na yo papa. Et je pense que cela montre l'unité du message avec les gens et avec Dieu. Vous voyez? Na base te soki mokengeli asepeli banzimba ba sepeli Nzambe ba sepeli ezali kotalisa bomoko ya sangona batu pe bomoko Nzambe azana ngona batu. Bomoni? Et je suis vraiment reconnaissant pour frère Orman Neville. Pe nazali na botondi mingi pona ndeko mobali oyo Orman Neville. Pour sa précieuse épouse et sa famille. Pona mwasi na ye ya motuya pe na libota na ye. Nzambe na biso apambola bino. Anju mwa ite monyaja. Yokana nulitato liwa. Azoloba ete. Meme njere reconnaissant. Ngai nazana matondi. Waji kuja passer Neville. Pona libota ya mokengeli Neville. Kajutela mukajene. Atangi pe na mwasi na ye. Wachingani. Pona nini? Mukaji wa frère Neville. Mwasi andeko Neville. Fo wenza malo abana bakajibanza. Abana kosala makambo pona koluka Nzambe. Wikale nejitumikila. Asalaki na botosi. Wikale usutene. Abana kopesa loboko simbisi. Nyonso wana. Kuko kati untema wa prophète. Ebendaki makanisi ya mosakoli. Wakutu matemoignage wenu. Pona kopesa litatoli ya mwasi wana. Na se kuna kozoloba ete ekozala pe bongo kino ndenge tokokende na lola Nzambe na biso apambola bino mokengeli asapesa litatoli na yo
Kiji kokela njo jadi. Koto sande yango wana. wana. Mujina itwa kambane. Kwete mukolo ya mine tolobaki. Kujidi kokela ji wamane njini kokela hypocrisie. Ezana botosi mususu ozolo baite ozotosa nzoka ndoza mutabilongi mibale ndeko wana mazolo baite. Ngonga ya kotanga nyosi ezalite. Pasteur webe yaya mukubiki. Mokengeli na yosoki abiengi yo. Mutu tel. Moto songolo. Oui, tabane président. Ondime tenga yeyo papa. Yakuma bakamba. Kenda na esika songolo. Kuteki complication to. Kokoti sa mobulute. Kika Ibrahim di wamba wase. Yangode bana mazolo ba eti. Kiba dijeli ya mukomande. Tango apesi, tango Eli apesi motindo. Epa ya mwasi aserepta. Mwasi wana balusaki maloba te. Abandi kotambola. Alobete nazo sala kaka ndenge lobi. Ndeko wana mazolo ba eti. Ujulu mikungulu ya kajeni. Na lola kuna bakake betaki. Zambi ukema. Zambe ya kamwe. Alobi ete. Mwana baka juwadi tumiki. Mwana mwasi azali mwana mwasi botosi. Mikungulu ya kajila kujulu. Bakake betaki kuna likolo. Kwa sabuto mbikunyunga. Mwende ningianaki. Pona nini? Jikokela. Botosi mwasi wana salaki nango. Kujidi kokela jiko abja hypocrisie. Ezana botosi mususu ya bilongi mibale. Ozosala neti olingi mokengeli na yo. O mokengeli na biso. O mokengeli na ngai. Mutu jana passer wen. Mutu azotonga mokengeli na ye. Bikala kwena mufongo to tu sombela badi balo. Soki yo zalaka na kindoki te. Se kofanda kana bato balokaka. Mutu jana passer wen. Mutu azotonga mokengeli na ye. Uteka passer wen de bashi ni bantu bokwa. Abandi ko beta masolo mokengeli na ye pa bato mosusu. Tala ndenga salibo. Te. Uri bakala ko imumvu ezambi bimpat. Ozoloba oisosoli zambo ya malamu te. Tango zokoba na kotonga. Zambe pe zokoba pe kolakela yo mabe. Maboko makasi bona kembo na ya. Maboko makasi. Zambe na biso pambola bino. Koloba ezali koloba. Mokumba ekozala kaka likolo mapeka na bino. Brana matike loko moko. Na eleko. Brana mazui kombo akombola ta na sambe tu makambo nyonso bimisi. Brana malobeli pona makambo nyonso ya mokili oyo eta sous-vêtement malobeli yango. Atike loko moko te. Soki mwasi ya libala afongoli misu te. Elingi loba ete oza na kati ya bato wana te to oza na kati ya mwasi ya libala te. Iyo ezali sango malamu. Zambi wetu anubele. Zambe na biso pambola bino. Zambi wetu anubele. Zambe na biso pambola bino. Wewe mwezi chocha. Soki otosi inji la salaire. Soki yo ke tonga mokengeli na yo zela lifuti na ye kozala. Hébreux chapitre 6. Tokena boka ebele mokapo ya motoba. Verset 9. Molongo ya libwa. Jusqu'à 15. Kino na molongo ya zomi na mitano. Jumani mujishem. Na ebete na lite ya oyo. Bwana malobeli bilombe. Bikena tutele bimu bya kubilumba imwabe. Esengeli totanga moko ya bilombe na esika oyo. Mwana bakaji waku serepteo. Mwasi oyo ya serepta. Silumba ichamukelenge. Azalaki elombe mwasi ya yawe. Zambe na biso pambola bino. Na lola. Mujibonso. Bato nyonso bazali. Kiba di William Branham. Tango William Branham. Muye muchikana kumona. Amone mono neli. Baje mufike mwa. Tango komi kuna. Kimba mubikile passer Branham. Babiengaki ye mokengeli Branham te. Kimba bikile tere tele to. Babiengaki ndeko songo mwasi songolo te. Babiengaki mibali na basi. Babiengaki ete ndeko na biso motu ya ndeko na biso motu ya. Apôtre Branham to. Ezalaki na ntoma Branham kuna te. Zambi wetu anubele. Zambe na biso pambola bino. Quoique nous parlions ainsi, atako ndenge tozali koloba boye, bien-aimés, balingami, nous attendons pour ce qui vous concerne tozali kozela pona oyo etali bino des choses meilleures et favorables au salut. Tozali komzela na bino makambo ya kitoko pe makambo ye bongi pona lobiko na molimo. Zambi wetu anubele she. Zambe na biso pambola bino. Oyo tozolo baboye. Kimbo achana na to. Ezali pamba te. Eza pona lobiko na bino na molimo. Wewe mutu mentema. Soki osali keba. Wewe mwetu mwakeza mukashao. Soki osali ndenge mwasi wana salaki. Lelo oyo. Lelo oyo. Nebo ni tisama. Soko bandaki kobela. Ujo patuka mwonda pe. Oko bima awa obiki sami. Lelo oyo. Anga tadipa anga dika. Zomo kano. Nebo mwikale ne chilumbo. Soko salaki na likambu. Tudi na avoka munena. Tozana molobeli munene. Oko za eyano. Kaka lelo oyo. Zomo kano. Nekubone promotion. Soko bandaki kobanda kobata na ebonga te. Zama kopesa oyo bata na ebonga. Lelo oyo. Soko zimo kano. Nekutumwaji kulena to. Atako bota te. Ne uchine ban. Okotika bana okobota okoza bana tozana matatoli bijimo misala kabia nene retard to ezana retard te liboso na Nzambe wewe kuli mona bikona yonde mutozo mona ezali pasi kasi yeba na Nzambe mutuka mube chen frère asia pesa ndeko ezana ndeko mbali mosusu aboti mapasa azongi boya azoboti mapasa azongi lobi pona kobota azoboti mapasa azobota kaka mapasa ndeko abimisi maloba jolweji lilola lola oyo ezana nyonso
lola ezali na nyonso zwa mokano mwasi wana nani ayebi mobali ya mwasi wana Sarepta mwasi ya kufela mobali na ye kombo na ye zalaki nani bakomi kombo na ye na Biblia oyo William Branham alobi ete mobali oyo bazolobela oyo akufaki akundaki mokili kati na mabele akundaki mokili asundolaki batu nzambe nyonso ya Jezabel alobaki nakoki kokumamela lisusu batu nzambe ya mikete akundaki yango soki okundi lelo soki okundi yango lelo ozongi na makambo mabe wana ozie ya note loba ete nzambe ya likonzi na moto azali te kasi so nzambe alobi ete esika nyonso oyo bakoteya sango na nguya na yango nyonso likonzi na moto ekokita esi ekiti uta ntongo na oyo esika maboko makasi mpo na nkembo na Yawe car Dieu n'est pas injuste pour oublier votre travail et l'amour que vous avez montré pour son nom. Pona kobosana mosala pe bolingo yo botalisi pona kombo na Nzambe. Est-ce que frère? Limbisa ndeko. Nzambe uji incapable? Zambo ya zangi makoki. Amba iboso Nzambe wetu ji capable. Bino nyoso bole bete Nzambe na biso azana makoki. Il est capable. Azalina makoki. Tena incapable to. Azangi makoki te. Donc mudi boso duwe. Ilingo bete mosala nyoso zo sala kati na kolo. Il salaire. Zela lifuti na yezali. Ya bi kale wakafuta ba chikondwa. Soki afutaki bato akala. Kufuta mukaji wa Sarepta. Afutaki mwasi ya Sarepta. Kufuta basantu bakala. Afutaki basantu ya kala. Kufuta muti ndemo. Zambe akofuta yo pe na tongwa lelo. Ayant rendu et rendant encore des services aux saints, nous désirons que chacun de vous montre le même zèle pour conserver jusqu'à la fin une pleine espérance. Tozali kolinga yete moko na moko kati na bino akoba kaka na molende moko wana pona ko batela kino na suka elikia ya botondi na yango. Sandu wetu anubeleshi. Zame na biso pambola. Mushindu kai? Na lolenge nini? Bon, bumu jipasere muno mbeleza mikama tukwa buli. Lokola mokengele ya bonde lipo na ngami kolo eleke bele. Bon, kako ena solution to. E ya no iso mona na te. Alopanga bukole bwa disambi. Ozangi makasi ya kobondela. Zambi ngomri situmu wakufikila brana mudi wambane. Soki nzamba songito kokoma wana bana mazoro baite. Chikani upanga bukola. Oye zo sala ite ozanga makasi ozanga nguya. Kuchishote kucha. Zamba ye kolobelo na litoni. Wakukwambia jiji apanshi ne. Pona koyibiso na mungongo ya se. Kacha pasere mukusambi. Uta mokenga ile bonde lipo na yo. Solution kai udi. E yano nini ozui. Frère brana mudi wambane. Ndeko bana mazoro baite. Kaji kapansha. Lilo bana ya se. Au kimwana lukuna. Yangonde monguna. Vous êtes ici? Bozaliawa. Kikai. Yangonde. Wewe zela kashikumu wewe to. Molendo za nangwana ko salaka bolamu esi la kati na yote. Persévérer toujours. Ikampi kondeko. C'est tout? Isili. Kiwalukai. Oui. En sorte que vous ne vous relâchez point. Natina ete bino bokende kozonga simate pe bolembete. Alléluia. Amen. Nwenu kayanda keno. Bino munenga bokolo beso beta. Bozonga simate. Bila ya Nzambe. Bila kana Nzambe. Kayi tumiaje kupangira. Etikala kozanga ta mokolo moko. Kayi tumiaje kupangira. Etikala kozanga te. Persévérer toujours. Ikampi kokaka koba na kosala. Koba na kosala. Ujo mwana butumbi bwa wachele. Okomona nkembo na Yawe. Et que vous imitiez ceux qui, par la foi et la persévérance, héritent des promesses. Bino pe bo mekola ba oyo nazela na kondima na bango pe nazela na koyika mpiko na bango basangola ki bilaka. Alléluia. Amen. Persévérance. Koyika mpiko. Ukamufana Abraham wabenga imba perseverance. Nani oyo asa kokani na Abraham na koyika mpiko. Uko wenda perseverance. Abanaki koyika mpiko. Kayimu mwana to. Amona kina nu mwana te. Uya muchisalu. Akena weze. Bana modi wambane. Bana masolo baiti. Usumba mikai. Asombi pampers. Uloba kude pose. Ayepo na kobomba. Bato balozi masolo baiti. Tata oyo abeli liboma. Uya muchisalu. Akena weze. Usumba kashikush. Asombi kashikush. Aliye nango. Utuma. Atindi na ndaku. Masolo baiti. Tata oyo akomi liboma. Akoti na weze. Usumba bibala. Asombi basombi bapensa obete tato ya beli liboma kasi Abraham mwikale u persévérer. Abraham bana kokoba kaka koyika mpiko. Applaudissez pour le Seigneur. Maboko makasi pona nkolo.
Persévérance. Koyika mpiko. Chintu cha mushi. Ezali eloko moko ya motuya. Na lingete lelo. Kayanda keba. Munenge ozobeta. Wewe mupatuke. Soko bimi. Kuyina solution. Soko zange yano. Kita bude de kanedi mpeto. Kondima na ezali malamu te ndeko. Na lite yo ndeko wana masolo ba eti. Kondima. Ezana misuni. Kondima. Evimba tolo. Oh. Iyo. Jitabuja. Kondima. Brana masolo ba eti. Jiji créer. Kondima ekokela. Alléluia. Ekelaka. Jitabuja jiji créer. Kondima ekokela pe ekelaka. Esike eloko ezalaki te. Pona kondima. Eloko ekomonana. Tobala prophète. Totanga mosakoli. Pote na lobeli pona bilombe. Lelo. Na kotanga to na kolobela bino kaka pona bilombe. Pona tango akala. Pona tango akala te lelo pe. Bilombe pe ezali pe lelo. Kaka soki oyebi bilombe wana te. Zambe oyo. Tosi tomeka ye mungwa. Tozana libiki. Ngai yo nazolata kazaka. Na memaki kazaka oyo te. Directeur wa cabinet lobi. Yo kuti sambiri na libondeli inji mwana chinjeshi nazomi mona o nazali batu doctorat batu basali kaba ine mijimu basali doctorat bazi misala te licence bika na watani diplôme batu bazana ma diplôme kaba ine mijimu bazi misala te kasi kuti soki anzambi na mutu wachana na bolingo na zambe nga mutu apamba zambi wetu anubeneshe zambe na biso apamba bino zambe azali Zambi ujiko. Zambe azali. Jinu ambira verite. Nazo yebisa bino ya solo. Jimula bule zambi ujiko. Na meki nzambo ya zali. Na kuambira pasteur wani. Na yebisi mokengeli na ngai. Ma toute première fois. Pona mbala na ngai ya liboso. Mujitan. Oyo. Jimwenda kaniku ministère. Mukolo ya mitano na tambolaki na ministère. Tufika pa kuna directeur général. Na kombi wa tokutana na directeur général. Pardon, inspecteur général. Inspecteur général. Taku yishinga to. Luzela ya kolekeza la kite. Okoti ya bureau. Okoti kotoyo. Okoti kotoyo na environnement. Zambi wa inamra na me. Pona zambo ya uyambana. Kasi yo. Kwenda kwani. Yo pe ozalite ozangi yango angata jitabushi zwa kondima akwata nzambi kumila kanga zambe na bilaka zambi wetwe zambe na biso uji mwikale koko azali zambi ujiko zambe azali anu wewe kuyimuji manye to kaka sokyo miyebi te wewe muji manye sokyo miyebi wewe muji manye sokyo miyebi wewe kumubeta zonijo sokyo ze ya note anga mini mwaji loka tumawa kule loba ite angelo loba kite tubala yi bapa tupatuile les opérations du Saint-Esprit. Bimisela bisolite ya misala ya molimo mosantu. Prêché du 16 août 1956. Itemi mukolo ya zomi na motoba sanza ya mwambe mobo ya tukumitano na motoba. 45 jusqu'à 47. Molongo ya tukumine na mitano kino tukumine na sambo. Les opérations du Saint-Esprit. Misala ya molimo mosantu. Tradition Shekina. Tozana limbola ya Shekina. Les opérations du Saint-Esprit. Misala ya molimo mosantu. Zambi wetu Abraham. Oh, zambe na biso ya Abraham. Toi. Te. Tu vois ne mutoke mukwabo. Tozalaki na mondele moko. Jibari chivo jakri. Nazalaki na numonyangeli. Kuna kala. Tozalaki na ndeko mususu. Anu foto. Kaka elilingi oyo. Frère avo commissionnaire wa mutoke. Ndeko wana zalaki muto motindami ya mutoke mondele wana. Mondele asali mobembo. Uto foto mu bureau. Akuti elilingi oyo na bureau. Ubwela mu chambre. Akoti na suku na ye. Abzongi boye agungisi makanisi. Abeti ndeko wana. Abeti likofi. Abisi ye. Eloko yekomia wandengeni. Bimisa eloko oyo. Bimisa yango. Frère upatula photo wanji Seigneur. Ndeko bimisa ki elilingi ya angelo yankolo. Kimutoka upeta jitala. Nde mundela zo akikinya. Donc présence wanji di Seigneur. Elingo bete boye bozali ya elilingi yo. Ezali ya nona makamba bile. Kaka sokyo ndimeli yango malamu te. Oui. Iyo. Êtes-vous disposé à abandonner et à renoncer à tous vos droits de Canadiens? Yo ndeko nazo tuna o motuna obelemi pona kosundola pe pona kotika makoki na yo nyoso ya kimwana mboka ya Canada to ya kimwana mboka ya Congo. Tuja hapa mu RDC. Awa tozawa na RDC. Vous direz okoloba iyo malamu. Alors, wana écoutez monsieur Branham. Yoka mbuta muntu Branham. J'ai le droit de rentrer. Nazana makoki ya kozonga. Il m'a effectivement fait quelque chose. Asalelinga penza ya solo eloko moko. J'ai bien le droit de l'engueuler. Nazali penza na makoki ya kogangela ye. Mais êtes-vous disposé à vous laisser tondre et abandonner ses droits? Yope obelemi pona komiti kaba papa lola yope osundo la makoki na yo. Amen église. Amen.
siko nazotuna bino est-ce que motuna pas nous muji ndem tango natonga lelo nous disposer aïe yo pe obelemi bwalu kwaka po ete kuna ku Canada na Canada na shiko America ata na Melika kajapa tudi mu Jésus le rock kasi awa toza na Jésus le rock awa na Congo kwaji mulo muji ndem tango ye natonga lelo muji disposer yo pe obelemi pona kosundola kwa abandonner pona kosundola bien Jésus bia chena bulo bizaleli nyonso ya mokili bien Jésus bia madut kosundola bizaleli nyonso ya tembe kuchingilila kwa malu komikanisela makambo byonso byonso nyonso wana nyonso est-ce que muji ndem yo pe natonga lelo muji disposer obelemi pona kosundola yango wewe disposer soki obelemi injila wanga techintu zela okozwa eloko. Oh, je vous dis ce que je dois faire à ma vieille église dénominationnelle. Oh, nazoyebisa bino oyo ngai nasengeli nasala pona ecclesia na ngai ya ebongiseli. C'est peut-être vrai. Abraham alembaki na ye akomaki na suka bana malobi malgré tout cela atako nyonso wana uvana kumujumwa mukele azalaki kaka na mosala ya nkolo kimudi bebe mwa kwenza yo pe kokipe kosala bongo kibwalu ka nyunguleja yango nazolakisa yo kibali mwa bondansa tango zana na biloko ebele zambi mukuta ile talala zamba zotala onya kimia na ni kumanya position kasi pona koyeba etelemelo no ya malamu bwalu bukukwati ozwa kaka likambo apasi na tango na tokoyeba ete oza mokristo to oza mokristo te pona koyeba ete oza mokristo ezali na tango oza na mapambo lite na biloko ebele te litikala ete likambo ezwa yo sikoyo toyeba bolingo ozalaka nango na nzambe kasi mwasi oyo likambo ya pasi ya munene azalaki na bilei te azalaki na bilei ya biloko komela te fufu ezalaki moke mafuta etikalaki moke na fufu moke kasi azwaki mopaya na ndako na ye mpo na yo olingaki oloba ete ekomi kaka ya eklese bateyi bazotambola pambapamba bao balongwe na ndako mosusu basongi bao bazuti obima bamosusu basongi na ndako ekomi kaka soki tokei le 30 ekoki nazoyebisa bino boye na eklese oyo yo koyekamela te tango le 30 ekoki eza na bato songolo bakopesa te yo pe mikomisa na esika wana mitia na esika wana bana kopesaka zwa likambo wana ekoma ya yo yiloba ete lokola le 30 ezali pene naza na $100 na ndako nakokata yango na katikati natindi 50 oyo ekotikala zambe ya kobongiselanga mosusu soki olobi bongo mbala moko zambe ya kobongiselanga nzela mosusu. Ça dépend de ta foi. Ezali kotalela nde kondima na yo ndeko. Continue frère. Kobana kotanga ndeko. Ils étaient dans la volonté parfaite de Dieu. Abraham na mwasi na ye bazalaki na mokano bo ebongaki be ya Nzambe. Malgré qu'ils dussent souffrir juste pour un peu pour joindre les deux bouts du mois. Atako ndenge banayi komona pasi pona kokoka kolia ata mwa kilo eloko. Est-ce que frère? Limbisana. Donc Abraham eloko bete Abraham amoni pasi. Amoni bena pasi atokaki makasi. Atako bongo. Atako ndenge omoni pasi. Tango zosala Nzambe alingi. Ozana mokano ebongi be ya Yahweh. Oye konyoka meza nzoto. Kasi molema ekobika na makambo ya lola. Presque tous ceux qui servent Dieu en toute fidélité connaissent ce genre de situation. Voilà. Pene na batu nyonso yo baye basalela kanzambe na boyenge bene nyonso baye bakape matango apasi oyo baye bakango. Frère Branham odi wambane. Ndeko bana mazolo bayete. Fi wacha na Kristo. Bomo ya kiwa Kristo. Fi wanta tune make. Eza bomo ya pasi pe minyoko. Amen. Wewe kwena mwakwamba ne. Yoko iko lobate. Bwalu na kuitabuji. Wete na nzimeli. Kaba bakuteta. Bakomeka yo te. Kena Nzambe akuteta. Esengeli Nzambe ya meka yo. Kaba bakuteta. Bazomeka yo te. Te. Wewe muna malumu kole. Soko ozali komona makambo apasi. Pinje Nzambe. Sikoyo Nzambe. Ujumanya ne. Akoyeba ete. Anu malumu kole. Kaka na makambo apasi oyo. Tabuja jene kwa 10,000 ya. Kondima na ye ekangami na bilaka na ngai. Vous êtes ici? Bozali wa bandeko. Assurément que nous les connaissons. Parfois, vous vous demandez comment les enfants vont avoir des souliers pour aller à l'école. Comment vous allez
payer telle facture ou telle autre. Ne vous en faites pas. Il y a une seule chose à faire. C'est vous reposer sur sa promesse. Amen. Na ekoteli ya kelasi ekoteli ya kelasi ekomi pembeni kala te bana bazokota kelasi na ibe okotana ndako na yo okobanda komitungisa na kokosala sala nini na sala ndenge nini ndeko wana bazoloba ete komitungisa te mokolo ya kofuta ndako ekomi pembeni yo komitungisa te kende na etumbelo na yo kanga bilaka na nzambe na maboko na yo bozali awa nzambe na biso apambola bino bomitungisa te bandeko yo kangama kaka na bilaka mpona nini bilaka na bilaka nde esika nzawe azezelaka mpe atamonaka ye alingaka te ntango elobi likambo bazali kosala neti bazotiesa ye te alingaka bongo te eza na eloko moko oyo nzambe atikala kondima te alingaka kozanga te akolinga zanga te soki kozanga ezali kozanga soki ezali yo nde moto ozangi yalingi ete lelo likambo za nango wana fongola kaka nzela okozwa eyano ata ozobela fongola nzela lobiko ezali bosenga na yo wana fongola kaka nzela eyano ezali ya motuya kangama na bilaka. Je n'ai point vu le juste abandonné, ni sa prospérité mendiant le pain. Amen. Il n'y a donc pas de problème. Oh, nous pourrions nous arrêter ici et s'aimer les témoignages de la grande puissance de Dieu. Oh, Amen. Amen. Un jour, pendant qu'Abraham était dans cette situation-là, il a levé les yeux et a regardé. Par un jour chaud, il a vu 3 hommes venir, marchant avec de la poussière partout sur les habits. Et Abraham était spirituel. Il a aussitôt reconnu qui c'était. Il a couru et s'est prosterné aux pieds de cet homme. Et il a dit, mon Seigneur, arrête-toi. Excusez mon frère. Limbisande. Zamba pambola bino. Yangone makambo na Nzambe. Tumbusha imusunya. Tolongola nzoto kibonzo to elongwa. Kwa wewe kuva malwa Nzambe bibi. Pona kososola makambo na Nzambe malamu. Longola makanisi ya bomoto. Kwela monyum. Kota na molimo. Ujo peta solution. Okozwa eyano. Mutamu kol. Na tangwa pasi. Abraham mutule munya. Abraham mona kipasa nyokwami. Atomboli misu. Amoni batumisa to bazali koya. Atali. Apakati mbangu. Apakati mbangu. Afukami. Wambane mon Seigneur. Alobi mokonzi na ngai
likambo moko ya pasi kasi pona yo mbongo etikali moke na ndako kofuta ndaku nakende koyamba bango lisusu soki nayambi bango bakosenga mbongo ya transport soki nalakisi elongi na ngai bo nzambe botika bango bakoya komona ngai oza moto ya molimo te soki okimi bato wana kobana kotanga ndeko. Arrête-toi un instant et repose-toi sous l'arbre. Oh nkolo na ngai telemana no mwa muke pe kende kopema na sa ya nzete. Et permets-moi de t'apporter un morceau de pain. Pepe selanga yindingi sana memela yata mwa kiteni alipa. Rafraîchis-toi. Kenena lukozana no mwa piyo ya sa nzete. Et alors tu pourras continuer. Na tango wana kokoba na mobembo na yo. Car c'est pour cela que tu passes près de ton serviteur. Ezali po na tina na yango po etokaka kopema nde ozali koleka na nzela to ya ndako ya mosali na yo. Quoi? Nini wana? Il ressemblait aux hommes. Babandaki bakokanaki pezana batu lokola biso batu nzoto na musuni. Mais savez-vous qui c'était? Bino boyebete batu wana bazalaki banani? C'était deux anges et le Dieu tout-puissant. Bazalaki ba ange lo mibale na nzambe ya nguya nyoso. Applaudissez pour le Seigneur. Maboko makasi pona nkolo. Vraiment. Iyo. Kako ena chitu cha musha mukola ha? Ezana eloko ya mutu ya mingi. Buko akijila kwa benyi to. Koleka koyamba bapa ya ezalite. Wete makomi elobiete. Bako abubaka akijila banjelo. Baba susu bayambaki ba anjelo. Kasi bayebaki te. Abraham. Na tengwa pasi. Anyokomaki. Kwa akijila wachele wa. Ayambaki yawe nzambe na mampinga. Quelle grâce. Ona ngolu ya ndenge nini. President wetu. Pona eleko na biso oyo. President wetu. Mokozi na biso mboka. Moko na mikolo. Alobiete. Leo nakene na ndako ya Emmanuel. Na tango wana. Ndeko Emmanuel akoiko kwa tata mutema. Pona koloba ete. Mokonzi ya mboka Fati. Akomi na ndako na ngai. Ataba ministre. Ataba general. Ba mutu wana kokambwa. Bakozoloba ete. Esale mindenge ni. Emmanuel azana ndako. Azana esika mal ya malonga te. Kasi mokonzi ya mboka kena ndako na ye. Kaizala mutu ya azali kolo. Ezala kabongo te. Soko mitiki akoya kotala yo na ndako na yo. Amen. Continue mon frère. Kobana kotanga ndeko. C'est ce que dit la Bible. Yango nde Biblia ezali koloba. Une fois, mukolomoko quelqu'un a mis la main sur moi pour cela et a dit, mutu moko atiaki loboko likolo na ngai po na tina na yango pe alobi boye. Frère prédicateur, ndeko mobali motei, voulez-vous me dire que vous croyez que c'était Dieu qui était allé chez Abraham? Olingi koyebisa ngai ete Zambe nde mutu akendaki kuna pa Abraham? J'ai dit, le Dieu tout-puissant était assis là comme un être humain. Zambe yangu ya nyoso afandaki pe kuna lokola moto lokola bato nyoso. Et Abraham était parti. Abraham akendaki. Il a tué un veau. Akeko boma mwana ngombe. Et Dieu avait mangé la viande de veau. Pelipa ya masangu. La Bible dit que c'était Dieu tout-puissant qui avait fait cela. Zambe yangu ya nyoso ne asalaki yango. Aliaki yango. Maboko makasi bona kembo na yawe. Maboko makasi bona nkolo. Iyo. Zambe oyo alingi biso mingi yango netina kobondisama yango oyo na ndako na yo wana ezalaki pa Abraham. Yo ozoluka ete DJ kama baba ndako yo kolia kama tembele mikono nyoso yo fani na ndako na yo ozolia musuni mafuta ozakata obongo kama mba DJ azali kotoka azomunyokwa maawa samba eboza na ye awa ye wana nazoto moto soki bo batelie malamu soki batelie malamu te bokomona lipambo lite bokobondisa mate Zambe na biso pambo nazoyebisa bino ya solo. Bofongola maboko bandeko. Bofongola mitema. Botiaka konzima na mosala. Poko yamba nzambe na nzoto wa moto. Eli le frère. Tokenalité ya Elia na libonza ya fufu. Awa tozotanga pona bilombe. Molinga mindeko yope. Ozali elombe na tongwa lelo. Toke koloba pona Abraham te. Pona nini? Dorcas kuna. Alala kakufaki. Kasi litatoli. Matatu entorzo baboye. Dorcas akufaki. Sango yaki ete Dorcas.
Batu wana mboka mobimba bango wana batelemi. Batu babai baza bandiko yemba. Baza yebisa Nzambe ete. Atako ezali bongo. Dorcas akufa te. Dorcas. O atali. Amoni langi ya elamba na ye. O atali. Amoni langi ya elamba. Biso atali. Atali nenga tonga ke elamba wana. Abaluki na mabele. Alibisi Nzambe ete. Nzambe ya likolo. Ata zongi ndenge nini. Zongi sa Dorcas na bomo. Amen. Kaka pona ezaleli wana Biblia elobi Dorcas asekwaki. Eye la fwanji. Zalaka na kondima kati na Nzambe. Eli elofran. Eli ana libonza ya fufu. Wewe lelo. Yo pelelo. Wodi Dorcas. Ozali Dorcas. Wewe lelo. Yo pelelo. Wodi fama okuterepta. Ozali mwasi ya serepta. Yo pelelo oyo. Ningambe chinga. Naloba lisusu nini? Wewe Shadraka Meshaki na Abednego. Yo ozali Shadraka Meshaki na Abednego. Lelo oyo. Zwa esika ya moto moko kati na Biblia. Bwana mazoloba ete. Nyuma. Molimo. Udichambo. Molimo etambola na moto moko ekekuta na moto mosusu. Molimo elongwa na moto moko ekekuta na moto mosusu. Mutu wana. Akwambulukile. Molimo wana elongwa na mutu wana ekota na ndanga na kati ya nzoto na yo. Paragraphe 48. Tokeina mulongo ya tukumine na mwambe. Jusqu'à 60. Kino na mulongo ya motoba. Aide-nous mon frère. Sungabiso ndeko. Comme Dieu éprouva Abraham, ndenge Nzambe amekaki Abraham, ainsi il éprouve chaque fils d'Abraham. Boye Nzambe azali komeka pe mwana nyoso ya Abraham. Maboko makasi pona nkolo. Twakubala mujina ye. Tomona ki mokolo ya mine. Branama wambane. Branama lobeki. Twetene nu bonso. Biso bino na ngai biso nyoso. Tudi papa tukile mutonyi twabala pa. Tobimi na loketo ya Abraham. Biwi kala wewe lelwe. Soki yo lelo oyo. Wodi mupa tukile mutonyi. Outi na loketo ya Abraham. Beta solution mu balwe. So eyano na likambo na yo. Wodi na mukelenga Yesu. Na kombo ya nkolo Yesu. Yamba eyano. Wodi na mukelenga Yesu. Na kombo nkolo Yesu. So lobiko na zoto. Na kombo nkolo Yesu Kristo. Promotion. Zua matana ebonga. Bwana tuli papa tukile mutonyi twabala. Puite touti na mokongo ya Abraham. Car nous sommes la sémence d'Abraham. Pambate, bazali komeka biso po ete biso tozali momboto ya Abraham. En étant mort en Christ, na ndenge tokufi kati na Kristo, nous sommes la sémence d'Abraham. Biso tokomi momboto ya Abraham. Et héritier selon la promesse. Pe tozali basangoli henge bene na elaka. Applaudissez pour le Seigneur. Maboko makasi pona nkolo. Biso tozali basangoli. Biso tozali basangoli. Kaka soki omiyebi te. La sémence d'Abraham, momboto ya Abraham, c'est l'esprit qu'avait Abraham. Ezali molimo yo Abraham azalaki nango. La promesse lui avait été faite. Elaka esalemaki pona Abraham. Et si notre père s'est confié en Dieu, soki tata na biso ami abika bake pa na Nzambe atiaki elike pa na Nzambe et s'empara d'une promesse, pe akendaki kokangama pe kozwa elaka d'une chose impossible, akendaki kozwa eloko oyo ekokaki kosalema te na makanisi ya bato, et que pendant 25 ans avant son accomplissement, pe na tango bandaki kozela elaka wana mibutuku mibale na mitano liboso elaka wana ekokisama, il s'y accrocha, akangamaki na elaka wana, c'est fortifiant, abandaki komilendisa. Nzambe na biso pambola bino. Na tango na bambula tukumi bale na mitano. Akangami na elaka. Na mbula tukumi bale na mitano. Azo somba ba pampers. Na mbula tukumi bale na mitano. Azali ko tambola azo tambola na bisika basi ya botaka. Wana za kondima ya ndenge nini? Kasi yo nkitana to mwana ya Abraham. Ozo luka nini? Bila kanyoso. Ezali pona yo. Continue mon frère. C'est fortifiant de jour en jour. Sa sémence est tout comme les pères. Amen. Amen. Peu importe ce qui se produit, lorsque l'on prie pour nous, cela est réglé. Amen.
Lorsque nous avons retiré toutes choses du chemin, satisfait à chaque exigence, retirer toutes choses du chemin, alors demandons à Dieu, et tenez-vous-en là, sachant que nous allons recevoir la chose. Amen. Alléluia. Alléluia. Atako balobi eza ndenge nini? Bilaka eza ya biso. Ata balobi ndenge nini? Bilaka ezali ya biso. Ata za bolo linga. Ata lingite. Bilaka eza ya biso. Dieu testa Job comme cela. Lorsque Job implora miséricorde, il offrit un sacrifice pour ses enfants. La seule chose que ces prophètes avaient, c'était un sacrifice d'expiation. Mais c'était tout ce que Dieu demandait. Dieu n'exige pas d'instruction et un tas de stupidité. Il exige un cœur abandonné à sa volonté. Il ne vous demande pas de vous habiller d'une certaine façon ou d'aller à un certain endroit, à un certain collège, ou d'avoir des diplômes. Il demande un esprit humble, contrit et brisé, un cœur désiré de le recevoir. Maboko makasi bona nkolo yope lelo oyo mitika okomona nzambe wana lelo oyo mukolo suka lelo oyo okozwa yano ndeko mitika fongola motema okozwa kobondisama na yo iyo koba na kotanga ndeko. Il éprouva Job pour voir quelle sorte de réaction il trouverait en lui. Mais lorsqu'il prit ses brebis et ses bœufs, ses chameaux et ses enfants, il s'est dit, je verrai ce que Job dira maintenant. Job dit, le Seigneur a donné, le Seigneur a repris, béni soit le nom du Seigneur. Maboko makasi bona nkembo na yawe yo pe na tongo lelo ozolo bape bongo soko lobi bongo yambali pamboli na kombo na Yesu soko lobi bongo pambolama. Amen. Dieu constata que ce qu'il avait dit à Satan, il le trouvait en Job. Il n'y a point d'homme comme Job sur la terre. Alors les tonnerres commencèrent à gronder. Les éclairs jaillirent. L'esprit vint sur les prophètes. Et il s'écria, je sais que mon Rédempteur est vivant. Et il s'élèvera le dernier jour sur la terre. Quand ma peau sera détruite, il s'élèvera.
Quand je n'aurai plus de chair, je verrai Dieu. Je le verrai. Et il me sera favorable. Mes yeux le verront. Mais pas ceux d'une autre. Alléluia. Fongola lelo fongola motema. Lelo ye fongola motema. Kondima na yo. Ezala na misuni. Ezala ya kovimba. Lelo yo. Ozkomona likamamake kosalemela yo. Avec un Dieu vivant. Bana wana ya ebelo bakendaki kotatola kati na bapagano ete bazalaki na nzambo ya zalanguya nyonso nzambe ya bomoi. Et qu'il y avait un Dieu Jéhovah. Pe nzambe moko Jéhovah azali. Et qu'il était le Dieu du ciel et le Dieu de la terre. Pe azalaki nzambo ya kela likolo pe na se. Et qu'il tenait toute âme dans sa main. Pe nzambe wana yende mutu aza na milema nyonso na kati ya maboko na ye. Ainsi Dieu le laissa être testé. Et ils avaient satisfait à toutes les exigences. Ils avaient prié et retiré toutes choses du chemin. Ils ne voulaient pas se prosterner devant l'image du roi. Ezali mimeko na nzambe mokonzi ya makambo na ezali nzambe ezali eloko moko yeko komela yo te soki nzambe apeseli yango nzela te lelo oyo kokana na bana oyo ya bahebre lelo oyo kokana na Job lelo oyo kokana na mwasi oyo ya Serepta lelo oyo yo kokana na Abraham bozali ya bandeko yango nde tina boyeba ete mimeko nyonso oyo ezali kozwa yo mokolo nango nde nzambe mpo na nini nzambe alingi ete ayeba etelemelo na yo eza ndenge nini koma na kotanga ndeko. Et le roi chauffa la fournaise cette fois plus fort qu'elle ne l'avait jamais été. Sans aucun doute, Satan essayait de leur dire: vous êtes arrivés au bout de la route. Ezali mongongo ya sabo azebisa yo te Jean kacha passer mukulu mbele uta mokengeli abondeli pona yo ukampeta solution yo uzie yano kacha passer mukulu mbele uta babondeli pona yo wakulela bana bomu oboti bana bondi kacha passer mukulu mbele uta babondeli pona yo wakubacha promotion o matina ebonga kaji ya mongongo wana ya moke ezali mongongo ya sabo udiwanza bwa chinga azosala nyonso wana pona nini mukwate kumilai soko kangami na bilakate odopinga na kunyuma okozonga sima wewe mupyane kunyuma soko zongi sima udiambia ziba mwana lukuni okokende na maboko ya monguna utubanga kuchibile wambane akomanda kosepela koloba ete kipena nzambi mbobo aba batu nanga bango yeyo na so ebisa bino boye malfetere yoswe muto masakula nyonso ujuwenze fo azosala manso wana pete ni mwana wanza wete yakukana atuta na mwana na sambi po soki sengeli ko na komela masanga okoloyoka ko ebisa yo ete apa tujinka yetu awa toza biso mutu so azalia wa sala na lombango badia no wangata tango zomela mulangi moko omeli kaka mutu wakumpana mutu aliboso uya yakwendeshela lo yakobenda kopanza sango aza moninga no wana melisi o bato abana o botika baza bato masakula o botika zambe na biso pambola bino nyonso neza nini mwena lukuna mongona bwane poete lukuna kumona bune milai yakula mutachi mona neti ete bilaka eumeli zambe oyo katufo mo milai abosa na kabila kana yete continue mon frère ko bana kotanga ndeko. J'aime la façon dont ils parlèrent. Ngai na bandaki kolinga lolengo yo bantu bana wana misato bandaki koloba. Notre Dieu est capable de nous délivrer de cette fourneuse ardente. Applaudissez pour le Seigneur. Mais toutefois,
Si il ne le fait pas, nous ne briserons pas les commandements de Dieu. Nous resterons fidèles. Oui. Que notre foi retentisse à travers les années à venir, prouvant que nous sommes restés fidèles à la promesse de Dieu. Mon Dieu est capable de me guérir de ces signes. Zambe na biso pambola bino maboko makasi bona kembo na yawe nazosenga na bino ete moto nyonso aloba ete Zambe na ngai akobikisa ngai Zambe na ngai za na makoki yo muto ozobela loba ete Zambe na ngai za na makoki yo muto oza na banyongo loba ete Zambe na ngai za na makoki. Merci Seigneur, merci, merci. Matonzi Zambi wetu ni kapapa. Zambe na biso za na makoki. Zambi wetu. Zambe na biso. Akupanga bwa luto. Akoyi kozanga eloko te. Lelo oyo. Akatai mabenesha. Boyamba mapamboli. Amen. Ima na iko. Botele malikolo. Botele malikolo. Ima na iko. Botele malikolo. Ima na iko. Botele malikolo bandeko. Ima na iko. Botele malikolo. Jimusuku lomba. Na kosenga bino boye. Chena ne tango kwa kulome ya buntu. Nazana tango koloba maloba ebelete. Umu jinzambie. Lokola nzambe oyo. Mwikale capable. Azanga makoki. Ujoma yoyo weba. Oyebi motema na yo. Mema. Ngai. Juma kwa kuna shimia kuisachana. Na koiko bimisa maloba ta misatu. Kaji. Kasi. Ukangole muchimo weba. Fongola motema na yo. Kangola muchimo. Fongola motema. Jino ambila bolu bukwa. Nazo bisa bino likamba mosusu. Badi Elia. Tango Elia. Muye kwa fame. Akendage ba masio na septa. Kabomo militibire me akuto. Kaboma kule miako ya bunyi. Akende koloba maloba ebelete. Zambi wetu anabeneshe. Zamba pambola bino. Tulituvujija miako. Tozali ko bakisa maloba. Peut-être. Mbala mosusu. Kwa kumona ditabuja jini nachi. Bona komona komatisa konjimo sana. Kati wewe ne ditabuja. Kasi soko zana konjimo. Jino ambila bwalubu. Nazo bisa bino likambo moko. Mumifundwe. Na makomi oyo. Bwana malobi. Mwana baka juvane masheo. Elenge mwase bana ko tangisa makila oyo. Mibuzo mina mibale. Mwe kuzorte kuji muntu to. Bakenda ko lendisa mu nepa mutu. Mwana baka jeo. Mwasi oyo. Umva bimba ozana muma. Ayoki bazo yemba ozana na balabala. Akosi na ndako na. Wangata decision. Akamati mokano. Wambane. Alobi. Chena ka baba apostole to. Nazo luka bantoma te. Chena ka baba to alipo bibine Yesu to. Na koluka bato bazali pene baye kolina Yesu te. Chena mene bwalo ni chifu cha Yesu to. Naza na posa kutu namone longi ya Yesu te. Posa na ngai. Lenge chilamba chana. Nasimba kaka elamba na Yesu. Kakuva exhortation. Ezana kole mutu tata makota lendisa ki mwasi wana. William azolo baeti. Amuji lenga ja chilamba. Kaka kosimba elamba we mwasi wana simba ki. Akanga ki elamba wana makasi. Asimbi kaka boye alzongi. Na kozonga na ya simba. Chivo mu Yesu. Oyezalaki na kati ya Yesu. Uyanashi. Ebimake kote na mwasi wana yope mujinde na tongo lelo fana mwana bakasha kokana na mwasi wana bana kutangisa makila kozela te ete mulabe Yesu baza family to o bana kopakola Yesu maboko na soto te na tongo lelo wewe kuikujenga ne soki ozana posa ete kozala kolinga koloba na yemingi te simba ekaka na elamba na songe ya elamba ya nkolo Yesu eza bilaka ya eleko oyo kanga bilaka wana na maboko na yo Zambe ya kosala eloko bogumba mitu bandeko nazosenga eloko moko nani oyo asikala kozwa libatisi te kasi na eklesia oyo nani koyoka soni te kota na bilaka kota na makila na Yesu ngonga yango yeyo ngonga eza lisusu kutu te tango tozoyoka boye makambo mazosalema boye ya nkolo ekomi eza musika te tombola loboko ndeko okota na makila na Yesu obondisama nani na oyo esika mowumbu mwasi to mobali Yesu azoloba ete onyoso akoyoka soni liboso na bato ngai yawe nakoyoka ye pe soni liboso tata nani na oyo esika oyo atikala kozwa libatisi te wana mazoloba ete ata yo moto ozwa libatisi kasi soki osalaka makambo ezotambola malamu te zwa mokano bazongela kobatisa oyo lisusu okota na nzela mosusu ya solo nani mosusu oyo alingi abatisama soko zawa na leka liboso ndeko soko nyoza sipali batisi leka liboso Yesu akoyamba yo Yesu azana posa moto nyonso leka liboso awa toke ndeko batisa yo okota na zoto ezali komona te ya nkolo Yesu azana posa na yo koyoka soni te ndeko nani liyoba ya sese wana eza liyoba ya monguna Zambe na bisa pambola bino mpona sikoyo
Simba esika ozoyo kapasi esika bokono ezali. Zambe azana bon somi na ye. Tombola loboko ya mobali likolo. Ni wewe ni meme. Na yo na ngai. Twakula imya kumikeso ambile Yesu. Na maloba muke toyebisa Yesu makambo na biso. Ne ujine malaria. Ata ozobela boko na malaria. Ne ujine kiss. Ata ozobela kiss. Ne ujine appendicite. Ata ozobela appendicite. Ne ujine hernie. Ata ozobela lingundu. Ne ujine moroyi. Ata ozobela mosomba. Ne kwena mwaji kulela. Ata obota na nute. Ne ujine mabanza. Ata ozana nyongo. Promotion nkimi bande. Ata ba ozomata ebonga te. Ne mujimo. Ata ozangi mosala. Amba muunda ne. Loba na kasi ya mutema yetu. Yesu wanye. Yesu na ngai. Niki kumpala kweba. Nazali boso na yo. Kumbacha tishinga jimoyo wanye. Kokisa posa na tana ngona motema. Kachibwa mpinjewa. Pona sikoyo. Mema. Ngai. No wakunemekebo jiteka bamba. Na moili memia jiteka bamba. Tujula meye tukuru. Toko tombola mingongo na biso. Toko bele la likonzi na moto. Toko bele la nkembo ya shekina. E ya nekomona na pe kotali samba na bomo ina yo. Watele kamusambu. Ndeko sine na biso nzembo. Titulo mazambi. Toko bondela. Je n'ai pas peur, je m'élève. Je suis un Dieu, oh, je suis un Dieu. Je n'ai pas peur, je m'élève. Je suis guéri, oh. La puissance de Dieu n'est pas de l'histoire. Amen, oh. Prononcer la parole n'est pas un slogan, oh, amen. L'épouse a reçu le même ministère oh, que l'époux. Et je n'ai pas peur, je m'élève. J'ai la chose entre mes mains, j'ai la chose, je n'ai pas peur, oh, je m'élève. Je suis un Dieu, je suis un Dieu, je n'ai pas peur, je m'élève. J'ai l'onction, et j'ai l'onction, je n'ai pas peur, je m'élève. Je suis un Dieu, je suis un Dieu, alléluia. Je n'ai pas peur, je m'élève. J'ai la chose, j'ai la guérison. La puissance de Dieu n'est pas de l'histoire. Amen. Prononcer la parole n'est pas un slogan. Amen. L'épouse l'a reçu, la même onction que l'époux. L'épouse a reçu la même puissance de prononcer la parole que l'époux. L'épouse a reçu le même capacité oh, que l'époux. Je n'ai pas peur, je m'élève. Je suis puissant, oh, je suis puissant, oh, je n'ai pas peur, je m'élève. Approchez-vous. Seigneur Dieu, que tous les sacrificateurs s'accrochent à l'autel. Que les gens poussent des cris. Criez! Criez! Criez, toi ta voix! La colonne de feu! Oh Dieu de l'État! Seigneur! Père des choses! Alléluia! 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 Merci Seigneur! Gloire à toi Dieu! Reçois la gloire! Reçois la gloire! Reçois la gloire! Prions mi Basuka! Reçois la gloire! Reçois la gloire! Reçois la gloire! Reçois la gloire! Il dit oui, bon moment. Merci. Merci Seigneur. Matondiko. Que la colonne de feu. Likusi na moto. Et la loi de gloire. Na lipata na nkembo. Entre dans les gens aujourd'hui. Ekota na kati na matolelo. Entre dans les gens aujourd'hui. Ekota na kati na matolelo. Que la colonne de feu entre à toi maintenant. Likusi na moto. Que la loi de gloire entre à toi maintenant. Lipata na nkembo. Que la sainte de Dieu entre à toi maintenant. Que la liane sache. Que la magnifique sache. Que l'église sache. Recevez. Yamba yango. Recevez. Yamba yango. Recevez la gloire de Dieu.
Jésus. Que la colonne de feu, la nuée de gloire, entre dans les gens aujourd'hui, dans leur cœur, les rendre sobres, les rendre sobres. Maintenant même, que la colonne de feu, la nuée de gloire, entre vous, pour rendre sobres. Seigneur, fais cela. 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 Seigneur, ne confiez pas. Seigneur, entrez. Fais les choses. Alléluia. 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 Seigneur, fais tout cas. Machine a pas tout cas. Vous n'avez pas tout cas. Alléluia. Alléluia. Ça c'est l'œuvre de la colonne de feu. Ça c'est l'œuvre du Saint-Esprit. Ça c'est l'œuvre de gloire. Que les gens soient sobres. Au point qu'ils prendront conscience, Seigneur. Oh Seigneur, prendre conscience de la présence du Dieu vivant. Du Dieu vivant puissant. Accorde-le, Seigneur. Reçois-le. Reçois-le. J'offre cette prière. J'offre cette prière pour chacun d'eux. Au nom de Jésus-Christ. Encore une fois. Encore une fois. Maintenant, que le sacrificateur monte. Élevons nos voix maintenant, les sacrificateurs. Élevons nos voix. Élevons nos voix, priez. Priez. Dieu tout-puissant de la gloire. Wewe nzambe Abraham mu santo. Wewe nzambe mukeji wa chikondo. Wewe nzambe malashikate. Par la puissance de la connaissance de malashikate. J'offre cette prière comme il y a Maromanam. J'appelle la colonne de feu. J'appelle la nuée de gloire. J'appelle cette fille. Entrez dans le cœur des gens. Mon Dieu, mon roi. Afin que les gens soient sobres. Que leur comportement soit changé. Qu'ils changent. Qu'ils soient la délivrance. Seigneur Jésus, fais cela pour ta gloire et pour la joie de tes enfants. Car j'ai proclamé la liberté. J'ai proclamé la guérison de tes enfants. J'ai proclamé, mon Dieu, mon roi, la vie sauve de tes enfants. On a pu ça, tu me rappelles, mon Dieu, mon roi. Mais, tu connais pas bien mon bana bébé. Dieu, chama sama. Nous m'avons pas boire chama sama. Nous de gloire à boire. Papa, on a le bana bébé sobre. On peut dire Dieu. Balobi fani qui dit mon calé wani. Donc on a pour bon sokuch. Ma chère va couvrir. Ma porte va changer. Ma porte va changer. On va dire Dieu. Ma porte va changer. On t'a pris bon sang. Il a pris va accompagner le monde prière. Ma branche pour Bichimo. Ma porte va nous pas zambi. Ma porte va mariage. Ma moula bana. Il a reçu. On est déjà calé Yesu. Na mi pesina yo polo nanga Yesu. Salisi nanga euke paina yo. Biso nanga inyoso ekotala seyo. Yesu mobi pesina. Na mi pesina yo polo nanga Yesu. Salisi nanga euke paina yo. Biso nanga inyoso ekotala seyo. Yesu mobi pesina. Nami pesina yo polo nanga Yesu. Lisalisi nanga euke paina yo. Yesu nanga nyonso ekotala seyo. Yesu mobi pesina. Chakwe yeme nango chakwe yeme nango ikubandu panshi. Chakwe yeme na wewe Yesu musuri. One kowa oh nami pesi ayo polo nanga Yesu. Lisalisi nanga euke paina Yesu nanga nyonso ekotala seyo. Yesu
Yesu mikisina Oh nami pesi na yo Kolo nanga Yesu Wisalisi nanga Uke pai na yo Yesu nanga nyoso Yesu mikisina Akatangila maluso Eke kudibe Setakataka Chakasanga nando Otu wakusamba Anu ewe funule Ona mipesi Kolo nanga Yesu Usalisi wanga Ute paye Yesu banyoso Yesu mikisina nami pesi na yo Kolo nanga Yesu Wisalisi nanga Euke paye na yo Yesu nanga nyoso Yesu mikisina Babuloba ebo chumeni Batashiki Kodisebo Jitu kudi kwa wone pikane Ega kichirize Ona mipesi na yo Kolo nanga Yesu Wisalisi nanga Euke paye Yesu nanga nyoso Yesu mikisina Nami pesi na yo Kolo nanga Yesu Wisalisi nanga Euke paye na yo Yesu nanga nyoso Yesu nanga Yesu Amen. Amen. S'il vous plaît, regagnez vos places. Enfin, la musique à la minute. Chaque fois, je m'interroge, je fais souvent des commentaires de ma vie. Où n'est pas cette lumière d'achoppement sur la route de mon prochain? Le jour de ma mort, est-ce qu'on dira de moi? Quel témoignage aura laissé ma vie? Tous mes gestes et toutes mes paroles, ce sont des ombres autour de la terre. Lors de mon départ, qu'est-ce qu'on dira de moi? Quel témoignage aura laissé ma vie? Tous mes gestes et toutes mes paroles sont surveillés par mon entourage. Je m'élève, oh oui j'ai l'onction, oh j'ai l'onction, je n'ai pas peur. Je m'élève, j'ai la chose, oh j'ai la chose, je n'ai pas peur. Je m'élève, je suis puissant, et je n'ai pas peur. Je m'élève, je suis un Dieu, oh, je suis un Dieu, je n'ai pas peur. Je m'élève, je suis guéri, oh. La puissance de Dieu n'est pas de l'histoire. Amen. Oh. Prononcer la parole n'est pas un slogan. Oh. Amen. L'épouse a reçu le même ministère que l'époux. Et je n'ai pas peur. Je m'élève. J'ai la chose entre mes mains. J'ai la chose. Je n'ai pas peur. Oh. Je m'élève. Je suis un Dieu. Je suis un Dieu. Je n'ai pas peur. Je m'élève. J'ai l'onction. Et j'ai l'onction. Oh. Je n'ai pas peur. Je m'élève. Je suis un Dieu. Je suis un Dieu. Alléluia. Je n'ai pas peur. Je m'élève. J'ai la chose.
j'ai la guérison. La puissance de Dieu n'est pas dérisoire. Amen. Prononcer la parole n'est pas un slogan. Amen. L'épouse l'a reçu la même onction que l'époux. L'épouse a reçu la même puissance de prononcer la parole que l'époux. L'épouse a reçu le même capacité que l'époux.